Mbote bande konangai, mbote lisusu, na ebisaki bino ke boye bisabango ke nazongi. Bonjour, honorable Eliezer, pasteur César, à la Californie. Il y a en tant que président à la tête du pays, mais jusqu'à ce temps, c'est dollar les hommes à Bonjour mon frère, ils ont déconné à partir à France. Maman Marine à Londres. Ezali ngai maître Gina na Lisbonne, notre président de la République. Donc c'est le temps yango ya koyoka biso otali kopesa ye conseil était aluka manière ya ko se débarrasser na bato oyo puisque 2023 ezali mosikate. Au monito lever option ya koloba parce que au monito silence c'est amalamté. Comment ces trésors à partir de l'articide, quelle est l'organisation de votre gouvernement sur la crise que nous est en train de passer sur les coronavirus? Où se trouve le conseiller du président, celui qui est venu avec le projet numérique? Les gens vont aller une année blanche comme ça et recommencer encore l'année prochaine. C'est incroyable ça, c'est incroyable. En tout cas, dans les liens, au cours de Chine, où il y a des locaux, beaucoup de checking, ceux qui $100, ils ont des cartons de $. Bon, $100, ils ont copie basenga kabino ou bien que na caisse ya l'État. Par jour, courez 20 fois par jour. Au courage et pas la bango. Moi, je vis ici en France. Les lobos ont mokolo moko akolé là. Continuez na yango. Atama Kabila, tozalaki ko dénoncer comportement ya ba autorité. Mais natanga Félix Awa, ba autorité baza bato liboso o bazo marcher en dehors ya loi. Bazo zo ba sens cynique, mutu nyonso azotambola na gyrophare. Mutu ka nyonso monika batie minda wana, ba pelisi bango wana sens cynique. En tout cas, on doit laisser passer ça. Ceux qui ont le biba keko kota na tout monde laboratoire na bangwa mike. Ya kolunga koloba bien ça tomona qui est pas. Ceux qui ont donné la preuve contre les États ou les gars dans la télévision. Mbote lisusu bande konanga na bino bande ko oyangai tokutani lelo toza lundi 20 avril 2020. Mokolo ya suka ya confinement ya commune ya Gombe, bien que balobi que lobi bakobanda ko déconfiner mais ba barrière ekotikala. Soki ozana macaron te au kota Gombe te bako fongola ba alimentation ba épicerie na ba banque pona ko permettre que bateau yo ba résident ya Gombe babanda ko kende ko somba mwa eloko ozala kana cité vanda na cité somba na cité pas ko kende na Gombe parce que au kota te lelo lundi debi à port obligatoire ya ba masque. Encore challenge moko. Comment ça va se passer? Bon, quelque part là, nous avons entendu une communication un peu contradictoire entre le gouverneur et les commandants de la ville. Pourquoi contradictoire? Gouverneur a lobby que ceux qui ba koutio na balabala osana masque était au subir la rigueur de la loi. Et le commandant ville dit toko conscientiser bato, toko kanga bango pona nini. Bon, je ne sais pas, peut-être que toyoka ki malamute, c'est au moins ça la communication. Comment ça va se passer? Mais selon certaines indiscrétions, bako confiné bientôt là, je crois, météo, na quelques autres quartiers. Il y a Kinshasa, pour nous permettre qu'on identifie bateau. Mais jusque-là, je l'ai dit encore que Gombe, oui, confinement est sili. Mais on a bateau te bamoni, ni bateau koya ko désinfecté, ni koya ko testé bango. Ba vandi na bango nandako. Le cas de Variste Bochab Mabundi Mabileng, yemo ko alobaki yango na masolo na député oyo to solo la kinaye. Mbote na bande konanga tu bazana Zambie. Oyo ici et pas wapi fédération a eu des pes ba uti ko présenter message à condoléances na président de la République. Nenge boko mona yango anasi nous pouvons vous donner un peu rapidement le résumé de leur message. Ben balobi à son Excellence, Monsieur le Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Président de la République démocratique du Congo. Excellence, Monsieur le Président.
concerne le décès de son Excellence Monseigneur évêque Gérard Moulumba. Nous savons tous que la vie n'est pas éternelle. Mais quand c'est l'un de nôtres qui s'en va, c'est une véritable déchirure. Nous ne sommes jamais préparés à la perte d'un être cher. Aucun mot ne serait suffisant pour exprimer les chagrins par cette disparition et rien ne saurait l'apaiser. Nous compatissons sincèrement à la douleur qui est la vôtre aujourd'hui. Le décès de votre oncle paternel et chef de la maison civile du chef de l'État que vous êtes. Son Éminence, Monseigneur l'évêque Gérard Moulumba. Nous vous prions, Excellence, Monsieur le Président de la République, de croire à notre soutien et vous signifions toute notre affection en ce triste moment. Toutes nos condoléances. IDPS Fédération de la Zambie, Dr Inoka Bongo, président. Voilà, c'est depuis le 15 avril que la fédération a envoyé ce communiqué. Mais nazali pe kokoba pona kolobela likambo bazo benga kangai oyetali la Chine. Je voulais prendre je voulais prendre le président de la communauté congolaise na Chine pour toyebi qu'après entretien la Chine a rassuré bandeko que makamunyo se komi malam. Mais là on revient toujours. Basali boy, tozo mona ba image boy. Comment ça se passe? Je ne sais pas. Mais il est quand même important que tous la précision. Ceux qui ont continué, tous ceux qui ont continué, tokokako yebisabino. Mais je ne peux pas inventer n'engena lo bakanabino. Je ne peux pas inventer les informations. On doit chercher à entrer en contact avec ceux qui sont là sur place, ceux qui toji bango pendant cette tranche toko yebisabino. Information. D'abord, en ce qui concerne le coronavirus, tout a déjà au-delà de 355 cas confirmés. J'ai appris aussi avec douleur que l'une de nôtres va confirmer, yemo comme tu as publié qui ango, Lisette Kankou, Oyo a confirmé que il y a un coronavirus, mais j'ai changé avec elle, ça va mieux. Et à Tosolo l'inaye pendant quand même longtemps, mais à Talisinga une chose. Kende Kweliezer il faut batubayeba. Yemo kwa zalaki ko présenter symptômes te ya coronavirus. Azalaki pe confiné. Azalaki ko bimate. Nzoto deranja qui est ndenge deranjaka. Maintenant wa komi kuna après 3 jours balobi ye pas anango. Boze la ka koyoka kosu na fièvre te bomi batela. Il faut se protéger bande konanga. Maladie oyo eza matata. Certainement ezana ba oyo bazo douter nanu na éviter to koluka nini pour ke bandima. Mais il faut le savoir. Soki koti na mutu moko na ndaku wana bokokima yango. Bokokima yango parce que ce n'est pas de la blague. Mabe ya coronavirus ezanini. Eza maladie soki ezio okozala na ba visiteur te na hôpital. Okozala yo moko. Soki nzamba sungi oyoki malamu soki oyoki malamu te okei. Ba honneur ndenge balelaka batu ekozala te. Il faut se protéger. Même ba oyo tozoyoka ke bayoki malamu. Tozo mona te ndenge bazotambola boye. Eza maladie moko compliqué. Eza lokola Ebola te soki obeli yango obiki. Yango balobi ke ekozongaka. C'est vraiment problème, il faut boye babande konangai et nous sommes obligés de vous informer et de vous parler. Mais na kati wana bien que tozoyoka ke prise en charge eza malamu te, nous demandons à ba équipe de riposte pour que bakoka
ça là quand même effort. Tu dis que des fois vous travailler dans des conditions difficiles. Compte tenu de la budget na biso. Et c'est quand ils allient. Bako kako prendre bandeko en charge. Ba vidéo et bima qui y a cinquantenaire. Ba vidéo et bimi. Et zala qui malamte, il est important de faire quelque chose. Sokola maboko. Solola na mutu na distance. Mais nazo comprendre. Comment na mutu moko alinga ka solola na yo pembeni. Je ne comprends rien. Logola mutu batindi aya kotike la yo maladie. Quand les uns respectent, les autres ne respectent pas, ça fait mal. Et j'insiste encore qu'il faut, bande konangai, nazo senga, chef de l'État, ndenga kanisa kiko désengorger prison, ba désengorger ba hôpitaux de l'État. Les hôpitaux cause à la bolo côté pour na batu. Parce que mutu, ceux qui ont na Zambia awa, c'est en Afrique, c'est notre voisin. Bafuti saka batu mbongo ya hôpital te. On soigne les gens gratuitement. Le colanato komi peut-être un niveau wanate. Babi misaka même ba démuni oyo ba kangama na boloko likolo mbongo. Babi misabango. Ça nous fait très mal. Makambo ngone to zali ko monela yango. Eza malamte. Masolo mususu bande konanga. J'insiste pour que awa ba imposer port ya masque to sengaki to sepeliti. Mais loko na ko senga en plus na sengaki ba pesango une exclusivité ya ba congolais bokomona bande konangai. Na moni batindeli ngai loko moko wana. De soki asolo soki alokuta. Oh, ba américain ba mekaki kokoti sa vaccin ba moni ke simbite il faut bakotela na nzela masque. Bo pesa ba congolais chance. Bo pesa ba congolais chance. Ezana fédération ya bactère ya mode na Congo aw. Nde ezali ko regrouper ba modéliste nyonso ba tailleur rebelle. Bazana kati wana. Nde ba bichilix baza kuna ba chaka mode baza kuna ainsi de suite. Ba kosala la bino ba masque moko ya bien. L'État lokola kotika batu bakende dans tous les sens parce que je l'ai toujours dit, c'est l'État qui organise. Bande konanga, baza koloba, ba to ba moto, ba voyou, bazo sala boy, yo zo défendre bango. Depuis ba lobi ke to mona muto amemi batu mi balete na moto. Nani azoto sate. Bato saka l'État. Mais ce qui l'État faillir, il ne faut pas jouer makambu faiblesse na ya bambaka batu. Quand il y a eu instruction ya ke to mona muto amemi batu mi balete. Bao bazali comme 4 personnes, ozomona bango. Même comme 2 personnes. Bato saka l'État. Mais si vous ne vous prononcez pas. Na yoki bande umsu ba kotuna ngato ke bakanyi bazaro soki na Interpol na Brazzaville, je n'ai pas encore l'information. Na yoki ba mususu ke ba convoquer Lydie Omanga na habité. Na nazui ba précision te tibo ngana linga koloba eloko ngana habité. Ndeko moko alobi wana ke o vérifier ka ba information na yo bato elongwa papa bato elongwa ki na Gungu avant-hier na 17h. Qu'est-ce que j'ai dit na Bandunduville bato Gungu siko ozo luka to vérifier lisu nini. J'ai dit que j'ai une source qui m'a donné les informations et les images que vous avez vues. Siko ozo douter pourquoi. Douter kasi oyo kendaki il est beau. Douter kasi na makambo nyonso. Ne faut pas tous à la canabitude ya baduti moko moko ya bien te. Bande konangai na lingina aborder une question avant que na procéder na remise. Il y a quelques biloko oyo. D'abord, tozui biloko il y a 2 structures. Ezana association, je suis RD congolaise. Oza basé en Suisse. Maître Brigitte Moutouatinda qui je vous ai dit qu'on nous a envoyé $1050. Pour na kosomba ba désinfectant ya ko kabela batu na kosomba quelques biloko ya mike ya ko kabela batu. Lokola moi loso moi nini. Tozui aide msusu to assistance ya bande comme msusu eza fondation André Kadima.
André Kadima atindeli biso ndenge bokomona wana ezana ba chaise roulante ezana ba mwa maputa ya ko assister toujours. Nous leur disons merci parce que mukende bayoka kambela. C'est bien bon de discuter. Ezalaka malamu ya koswana. Ezalaka malamu ya kofingana wana komona babimi bakekuna oyo azali liana lobi Moïse mbi kalambai wana bazalaka babimaka vraiment babimaka. Mais soki kaka balobi ke to sala boye eloko sérieux. Okomona lokola appel des fonds et pas pasteur batu babandi ko kitsamito. Nous disons merci à la Fondation André Kadima pour son attention. N'appelle Nabiso. Merci beaucoup à l'association Je suis RD Congolaise. Tozope Sabino, merci. Mais tolingi to profiter to lo bapek boy. Bande gonanga bakundaka mutu na mbongo te. Bakundaka mutu na mbongo te. Et puis même ndenge na ko lancer appel là. Ezaka gotinda na nzela na ngata. Soki ozana ndeko na yo mususu akoki kosunga bato. Otindelie soki ozana mutu na yo mususu ya confiance. Otindelie parce que awa toza vraiment na difficulté. Depuis que nous avons commencé, ya ko sala ba moins sorti. Je sais que même quand je l'ai fait, nazo sala ngona douleur pour nanini. Pandémie ezimo kilimo bimba. Ezala bande ko na biso apoto ba bimaka pété. Bango pe ba ko souffrir. C'est ça. Mais je dis tout simplement que oyo azana mo lisungi akoti ko sunga. Ata soki otini na kombo monsieur Tambwete, okotinde la mutu mususu akia sungi batu pourvu que tomeka kosala quelque chose parce que c'est compliqué. Bande konangai. Une information. Boyebi ke bande konanga mboka na biso yo, na bi esika tozokende te. Na bi esika tozokende te. Na bi esika tozokende te. Boyokaki batu bako se plaindre. Na masolona deputo ekotindaka ba message. Ba barrière eleki ndeko Eliezer. Surtout nzela bandundu. Ba barrière eleki alors que chef de l'état alobaki balongola ba barrière nyonso. Batika ka ba barrière sanitaire pona ko contrôler batu pona ba santé maladie kende na ba province te. Avant-hier, 3 ministres bakoti nzela. Ministre ya vice-ministre ya intérieur, ministre ya économie, na ministre ya environnement. Bakenzela bandundu pona kolongola ba barrière. Na retour na bango bakomi na Mongata. Tangu bakomi wana bango moko ba vivre tracasserie à la police contre la population. Je parle bien 3 membres du gouvernement, 2 ministres, na vice-ministre moko. Ba instruire ke bakanga ba ujana wana misatu bazaji kosala désordre. Baya na bango na kisasa. Bande gonanga na bomona makambu te. Tango kaka bazwi bango oyebi be ke ba masuwa na bango bako équipier na bango ba beta masasi place wana. Des ministres na ministre vice-ministre intérieur o bazamo konzina bango. Tango ba lelisi bambuma de oyo akimela na gauche to akimela na droite. Ba garde basala ndenge nini ba batela bakonzi ou bien basala face na ba makamususu. C'était au pesi moi boy. Donc eyindi na ndenga kosakana te ba policiers ils ont réussi à arracher bande kona bango na batikali na bango. Donc policiers babimi bato makasi et devant 3 membres du gouvernement na ba garde na ba sécurité na bango. Talaka kasoki bazokene ndengwana cortège yango bakendaka nango. Est-ce que toko vivre na mboka ya modèle wa? Tangu bino wana bozwa leçon ya pona nini bopesa ka ba policier manduki na masasi. Bopesa ka ba policier manduki na masasi poani. Tolinga to yoka sango mususu parce que na mboka na biso makambo ezala kaningwana. Tomona mususu un militaire ya JR abeta colonel na ye masasi na aéroport wa. Ti lelo toyeba ta suite ya likamango te ekenda na. C'est quand même compliqué et bizarre, bande konanga. Nous attendons la suite. Mais en attendant, botika bisona nous, to sala
remise. Il y a première partie, il y a moi Biloko Oyo, Tozwaki. Nous allons continuer comme ça. Chaque fois qu'on aura la possibilité, chaque fois que Moutouakotiana Maboko on a besoin de quelque chose, nous allons procéder à la remise. Nango, petit à petit, tozo ciblé parce que to éviter au bandela wapi, au suka wapi. Yango to bandaki côté handicapé, bien que awa, na limité, baye kobimawa na soki 500, centre moko ezagawa na soki 500. Na Mouchi, bazakuna soki 400. Donc, c'est un peu compliqué, mais nous allons voir avec le peu que nous avons comment procéder à la remise. Voilà, bande kolanga, to kendena nous, to sala mo exercice. Bino bolongwe boye malama. Koko mi bate la govanda. Ko problem na bino jani. Ukubanga kuyaga mikolo nyonso. Admettons que la culture bandi koya ipana nga mikolo nyonso. Nomela maita. Ce n'est pas que boye lelo lobi bobani mikolo bolobi tozonga lisusu. Ça me met en difficulté. Hein? Ah, maman. Mais bien, oui. Alingaki, Obengaki, Obaki. Musala, oh, Musala. Il y a eu une assistance. De la Kingai. Ya mafuta ndio ile kuna dengela bibi ile message na tindaki mafuta oyo on batinde na bina sélectionner bateau na otu ko pesa ok bapesi ngai yango te ntingana bomba eza ya kopesa nde nabengaki bino pe oya awa na pesa. Je pense que eza dengwan bata sanga mamba bazali boza combien 4 bata accompagne c'est bon. Alors, nous avons dit notre température, mais il y a un coronavirus. Et puis, nous avons dit que nous avons dit que nous
Zani tezo kosa leni ni bozo di maga. Na temperature ya bien lokola bozo. Nous avons un problème. 37.5. Bien, vous avez un problème. Vous avez remarqué ça? La temperature a marqué. Sala boy. Ma copie zapenzate, mais nous avons estimé que lokola opération zaki akopesa bino mafuta wana bapesa biso la fondation André Kadima te tokanisaki ke mwa loso ata soki eza ebele te ya mwa moke akeboka bolanda ndambu eza boye te comme ça boko bakisa po pamba te soki moto azokanzala koteka liputa yango kana kwa awa boye te. Ok. Nazopesa bino quelques sacs ya loso na quelques bidons ya mafuta. Bino moko bokabola yango tokani?
60 vous en avez d'accord? Vous avez combien? 20. Côté ni namonga fula mais ça qui côté wana na yoka kimesiko ngala kona zana ala kizina kona kati kuna mwana nyoko ngoro PVP picho kubeza kiti ara église Pasteur Stéphane wana côté na binoti yako yoga nano adresse na sima ya espoir Paul espoir na stekuna na pompage wana na sima ya Paul espoir sikufanya sala tuna tu address na kutokana kama sala kukena yako na kukitana nako pesa bang sana kan mafuta bora sasa na programme na bio prochainement voilà. OK, merci beaucoup. Je pense que et là on a bien la kibino yango wana. OK, comme ça toka bwana ngana bino za boite utana mtu wake ndio se confiner nisika yaza za boite alors il faut mettre papa qui est symbolique papa azar pour la parole mungu kuni ya baba Voici le point ici, pasteur. Merci. Bon, il est le votre pasteur. Honorable député national, on a chaîne au Congo, à Outi, au Talabino, au Kansabino, dans ma caméra Congo, coronavirus, moi l'osso, moi putain, message de nous avoir ça dans message tozali kopesa bana Congo tobandi d'abord na merci pour nandeko Eliezer Tambo Koshi oyo azali honorable na biso tokota ye alors bato ebele bakanisaki ke akoki kobosa na biso mais une grande surprise tozali na esengo tovandaki na bandako abengi biso bamama bazwi mafuta tozwi loso tozwi na mafuta oyo kolia ekomi pasi mpona biso maintenant il nous a facilité tâche mpona kolia yango topesi ye merci mpe tosengi na nzambe ayeba na kobatela ye azala kaka député te mais akoma premier ministre nde yango vraiment Bonjour Ndeko. Allô. Allô, bonjour. Oui, bonjour papa. Bonjour Ndeko Isidore. Boni, Oza, président de la communauté congolaise na Chine, c'est ça? Oui papa. Oui, aujourd'hui ko expliquer biso évolution la situation les andenge nini parce que to comme on a ba vidéo mususu zo tambola, bazo maltraiter ba noir ainsi de suite. Est-ce qu'ils ont continué to ils ont continué? En fait, na minute il faut n'appeler ça d'abord merci. N'appeler l'État congolais merci na ba démarche sur ba sali na bino ba journaliste musala au bosali na ba honorable parce que situation s'est calmée. Situation en tout cas s'est calmée. Plus de 60 personnes, 60% ba congolais au bazaki na ba dans surveillé ba fongoli bango bandaku et discrimination qui est carrément ba ouais ba na ba point un peu plus régulier. Mais en tout cas makambo changer moi muke. OK, makambo changer moi muke au côté ko rassurer ba congolais que pour le moment
ba Congolais baza en sécurité, baza na problème te kuna na Chine? Pour le moment, oui, je rassure. 70% des Congolais baza en sécurité. Le seul problème autre dans ngokaka awa ezaba ndeko o baza na mikanda te, bango ndena basali ba examen te. C'est ça le plus grand problème. OK, ba o baza na mikanda te nde baza na basali ba examen te. Mais toyoki bazo banga kobima. Ah. Maman moko abenga kinga lobi alobi que oui, maman moko abenga kinga lobi alobi que mwana na ye basala ki examen bazo pesa kabino un document mais abimi nango babotoli document et puis babandi ko maltraiter. Est-ce que ça ya solo? Maman a contacté ngaité donc moi na affirmé information wana exact parce que dans le groupe na biso ba Congolais awawa na WhatsApp et WeChat. Ce qui est information ya ba gens wana to tsaka na kadi to ba ko informer nga pour ça je ne suis pas informé. OK. Message nini okopesa na bandeko o bakolanda yo? Na bandeko o bazolanda ngai. Na kosenga bango bazala kimia tozana biso déjà bien s'il faut dire ainsi. Moi ba souci za biké mais na mo pression o bino o sali na ba média et atténuer situation na biso. Mais o tozo senga pa ba kondi ba tiela biso consulat awa. Par exemple pour la campo etali bandeko basali mikanda te ezala mutu moko te azondima baya kovanda pa na ye o basala te toza na problème siko neti adresse eza te communauté congolaise eza na adresse te donc bato nyonso bazobanga de peur ke ebotela bango problème bien que la police elobi bakoverifie makambo ya mikanda te bakosala bato batete mais mutu nyonso azobanga donc c'est ça le plus grand problème na minute oyo. Merci beaucoup ndeko na ngai, bonne journée. Na éviter soki kuna boza heure nini. Merci beaucoup, honorable Merci beaucoup en tout cas. Merci. Voilà, j'étais obligé à cause de l'abino président de la communauté pour Naboko Kakoyo Kaye. Je dois profiter de dire merci. Non, on ne prend pas les appels, s'il vous plaît. Tozo Soup Kawana. Mais nazo profiter na pesa merci na bandeko tout. Oh bosungi bisonde moni to procéder na remise. J'ai fait un service, merci beaucoup pour la chaise roulante au Tindaki. Merci la fondation André Kadima pour la vélo na maputa wana to pesi, c'est vraiment le don ya fondation André Kadima, ainsi de suite. Merci aussi na association je suis RD congolaise parce que grâce na bango po ko pesa batu to pesi batu o pesi batu ba vélo certainement o pesi batu nyoso, d'accord, mais le quoi coller va poser kaka. Grâce Nabino, to servir bande konenge, to servir wana. Et ça la première partie, je pense que la partie suivante, ça sera pour bientôt. Et puis bomoni, ba improvisation, ba maman msusu wana baye koya, bien que bazala qui sélectionné on est obligé des fois de trouver d'autres solutions. Ce que vous en a moins mouké, et que vous estimez que au quotidien de l'attente de comme msusu pour que asunga bandeko. Et que la malamba ndeko bazana Dubaï kala mingi te bazo rapatrier bino mais na yoki bazolo ba il faut ceux qui comme se représenter l'ambassade mais ezana bambo comme sous ambassade ezate il faut akende sika musu Dubaï wana ba okende wapi il faut akende sika musu pour que akende ko s'annoncer que aye c'est ça le problème que nous avons. Merci aussi mbote ebele na bandeko nanga tu bazana wamaza bandeko oyo bazana salamabila bandeko nyonso tout baza à travers le monde mais là qu'on a koloba ezamoko Kindu Bukavu combien de kilomètres lelo makambo ya coronavirus oyo mutu azana katikati wana hôpital ezate nzela ezate mutu akobika ndenge nini ya biso bambongo toyoka katangu bayibaka après l'implication politique et nous disons non, nous disons ceci bandeko na ngai. On ne peut pas se battre pour un groupe d'individus. Yangote. Yangote. Ndeko alobi ndeko Elezer oui na Kabila makambo ezali ko salema plus grave que ça oui. Makambo ezali ko salema plus grave que ça to yebi que bayiba pe belé to yebi yango. Mais pour le moment ba folie oyo en public to mona yangote. Ba folie oyo ba mbongo boy.
Tout le monde a un autre. Et nous, on ne s'est pas battu pour la continuité à Bouzoba et à modèle. A tozolo baba mama ebele bakangama na ba hôpitaux. Tala ba oyo to uti ko servir. Ozomona ke makotie zate, mais nous apprenons ba détournement ya ba million kaka. Pandémie tozo bunda yango na combien? Totala ka ba makamu susuti. Nous soutenons ba juge na parquet général pour que banquette oyo ekende na suka. Tozo c'est la suite. Il y a déjà ya Ozefrem. Nazo yebisa bino ki prêtre ya bato kosila. Boni moka mobima tozaka na ba prêtre kaka ya miyibi. Bazo benga mutu. Soki oyeki bazo benga mutu grand prêtre ya muyibi. Asala faire te. Toyebi ba homme d'affaires. Tozana ba lady abasala ba faire na bango. Toyebi bato basala Didi Kinwani asala ba succès na ye azaki na politique te. Ba o ba yemba. Ce n'est pas yo ke kuna oyiba ka mbongo wa l'état ba yembela ka yo bimi prêtre na mbongo wa muyibi. C'est pas possible. Voilà bande kolanga na bandi botika la branché. Merci na bande ko tout. Oyo batindeli biso lisungi na ba oyo bazo kana kotindela biso pour que to sunga bandeko nanga toza pas pendant les moments les plus difficiles, bien que ça me dérange aussi de vous poser ces problèmes parce que toyebi ke makamango eza général, nous compatissons avec tout le monde, surtout bandeko na biso ya Uvira. Merci beaucoup et surtout na sauve Maman Jeanne Masimango, merci beaucoup. Et courage na oboko sala lobi tokozwela bino maître Luc Fikiri qui a annoncé un message avec bandeko à l'endroit ya bandeko ya Uvira tokozwela bino maître Luc Fikiri pour un message na ye. Maman Jeanne Masimango à Sauve, merci beaucoup pour tout ce que vous faites na ko sensibiliser bandeko pour na makambo ekweli bandeko na biso o bazana Uvira. Merci. Botika la branché. Plus 243 998 311 332. Masolona député Bisona Bino. Bopesi biso information. Bisope topesi bino. Les cadres ya Kosolona. Merci. Mbote bande konangai, mbote lisusu, na ebisaki bino ke boye bisabango ke nazongi. Bonjour, honorable Eliezer, pasteur César Awa en Californie. Il est en tant que président à la tête du pays, mais jusqu'à ce temps, c'est dollar les hommes à Bonjour mon frère, ils ont déconné à partir à France. Maman Marine à Londres. Ezali ngai maître Gina na Lisbonne, notre président de la République. Donc c'est le temps yango ya koyoka biso otali kopesa ye conseil était aluka manière ya ko se débarrasser na bato oyo puisque 2023 ezali mosikate. Au monito lever option ya koloba parce que au monito silence za malamute. Comment ces trésors à partir de l'articide, quelle est l'organisation de votre gouvernement sur la crise que nous est en train de passer sur les coronavirus? Où se trouve le conseiller président, celui qui est venu avec le projet numérique? Les gens vont aller une année blanche comme ça et recommencer encore l'année prochaine. C'est incroyable ça, c'est incroyable. En tout cas, dans les okouta Chine, oye na biloko po longo kana checking wana ndekele les basi moko tozomona ndekele soki $100 eza na des cartons na te biloko etimate. Bongo ngo $100 wana eza ya copie basenga kabino ou bien kenda na caisse ya l'état. Par jour, courant ezokende 20 fois par jour. Au courant ekeiwa et pas la bango. Moi j'ai vu ici en France. Les lobos ont koloba mokolo moko akolela. Continue na yango. Atana Kabila tozalaki ko dénoncer comportement ya ba autorité. Mais natango Félix Awa ba autorité baza bato liboso o bazo marcher en dehors ya loi. Bazo so ba sens cynique, mutu nyonso azotambola na gyrophare. Mutu ka nyonso monika batie minda wana ba pelisi bango wana sens cynique. En tout cas, on doit laisser passer ça. Ceux qui ont le biba keko kota na tout moi laboratoire na bango mike. Ya kolunga koloba ni eza tomona ki e pareil. Ceux qui ont donné la preuve contre les états ou les cas dans la télévision.